Mapinga mekolo Congo démocratique mazali ko bunda na badongolo miso CMC coalition de mouvement congolais nya tura na ngambo ya Hugari na mboka ya Rutshuru kuna na Nord Kivu utu butu boleki ba CMC balandaki moko wa bango mapinga mekolo ekangaki basali basato ba ACR bazoki sima ya motuka na bango kozwa masasi ya basima minduki ba ebani na ino te na Mambasa na Lubero na Nord Kivu bazwa ki lisungi ya mbango mbango esika yango sima ya koba mema na l'hôpital ya pembeni. APLC, agence ya bitumba na Kanyaka na ekolo Congo démocratique ebandi milulu ya kolamusa maele mabato na likambo litali kopengwisa kobebisa pe moyibi ya mosolo ya leta. Mama na likambo na yango ezali oyo ezali Kanyaka na boyi. Bayi Tanzanie bazali kokanisa mibu tuku motoba mia lipandali ya mboka na bango. Mokonzi ya Tanzanie Samia Suluhu Hassan akumisi mbongwana ezali kosalema na mboka kasi ya bosani te mikakatano pona bosomi ya bato ezali na mboka.